ma fille, basali esthétique, mon gars sali maçonnerie. Là, nous encourageons ça. Parce qu'il y a un adage qui dit qui ne fait rien pense au mal côté. Souvent, basala gali, on le coupe dans un coin. Place wana ne makamba mabe bandaka. Tongo akele musala. Na tongo akele ya atelier. Moyen azana bandako. Oyo mwana zo sala eloko te. Nous avons toujours pris l'exemple il y a un pays comme la Chine. Sali pays wana. Eza ba artisan, bato misala maboko. Encourage les jeunes. Ya koyeko na musala parce que ngai pona na somi ici pona to musailamba na utile na musala oya yekoli et il a une place dans la société. Donc bon négliger ka musala oyote pour prendre au sérieux. Et bino boza awa ba jeune bo sala ka eloko te. Bolanda exemple ya bande kona bino ba jeune oyo. Luka teli sala nyonso eza ana lukala. Donc nous voulons que tous les jeunes basala na musala moko na mtu prendre la relève de la société de demain. Ozoko encadrer bana. Je sais que ba jeune lelo bazoko akise ba mona makambo ebele. Et surtout vous êtes des encadreurs, des éducateurs pour encadrer bana wana. Tolemba bamote en génération. Parce que ce que vous si mwana azoke de ko défendre yo place accueillie et ali fierté pour yo. Likambo moko kaka ezobebisa biso ana lokala bino ba artisan ezali kamboni. C'est l'organisation. Ngai na utaka mbanza mungu na yaka awa pona nini pona kosala suivi ya ba jeune. Yango ne musala l'état futela kangai yango mona na yaka. Nous sommes dans l'encadrement de la jeunesse. Mais bien mon monsieur Tikutu Vana qui a dit c'est quoi? Depuis le feu Papa Nsendo a kufa. Yele mutu azalaki kosangisa bino. Sikoyo tozoluka tosala comité ya sika pour la organiser. Combien de fois na tenté na année 2022 oyo? Na kopesa ba invitation na kutana na bino nyonso. Tel jour tosala le non oui en tout cas photo en tout cas chef tokoya. Na futi ticket bouyete. Ezo sala passe. Vous n'êtes pas organisé. Or, avec tous les programmes que nous avons, ceux qui ont besoin d'organiser, beaucoup bénéficier à vous. C'est ça le problème. Parce que nous appuyons des structures organisées. Je peux vous prendre un exemple. Il n'y a pas la semaine passée. Toyamba qui ministre national de la Bisso. Aye kopesa ba matériel na ba chaîne na banzangu. Ba matériel belé ya assainissement. On a occupé ba jeune batika makambo ba osala wana ba sala assainissement ba milliers oyo ba zali kovamba. Biloko ebele ba moto ba ntwambwanzi biloko ebele. Or deuxième phase ezali ya ba artisan. Ndenge boza organiser te. Tokoya na lukala ndenge. Parce que vous n'êtes pas organisé. Or et bandaki déjà na matali ya ba artisan. Osala maison esthétique et bakoya. Bakopesa yo ba biloko oyo saila ba po encadrer ba. Bakase biloko ebele. Kuputili bapesa ba machine. Mais bakoya kopesa on atelier na yote. Bakopesa ngo na comité na bino ya ba artisan. Bango ne bayebi ba maison nini oyo esa membre na comité ya ba artisan. Parce que ba mususu basali a fongola atelier na ye mais alingaka ne ko sangana na baninga te. On a pu biso pe to ko kisi na biso ye. Mais maintenant je me demande na effort nyonso on a sali rien ka. Nazo féliciter mamani azo bundana malgré elle yende mutation makana batelier na bino. Maintenant ya pona ye mutute elle s'est présentée volontaire. Or ngai na lingaka to sala comité mobimba. Comme ça na ko pesa rapport à comité on a la ministère et puis on bénéficier du loco. Mais je regrette pour la qualité visa chaque année. La fois passée, na sala remarque wana to salaka na balabala kuna. To lobela kama kambo et même elle aussi saka programmation to tikala kana quelques madame to lobela kali kambo. Mais ça ne change pas. Donc je pense que nous allons tout convoquer réunion comme cela. Tout ça la comité ya ba artisan ya lokala. Sinon il faut bénéficier de l'appui à l'État. Parce que l'État des fois ça on a pour que
ce que tu peux ce rapport et que moi après Zali, tu as coupé ça bien. Je pense qu'il faut comprendre bien ministère de la jeunesse, philosophie ni Yazalakanao et Panama, qu'il faut perdre le temps. Non. Étant pour la donc je veux que dans les jours qui viennent, vous voyez que notre s'organise. Si vous avez madame ya kutina esthétique, ça pour tout marcher moi les baso comprendre l'importance de l'eau. Mais ba mibali, ba Justin baza epelé a luka. Ba maçon baza epelé, ba menuisier baza epelé. Mais ceux qui ont béni bango boya na réunion, ils n'ont pas le temps. Na présence na yo ba boye ceux qui non to ya. Mais un jour wana boyoka ki ero benga, on a ça na Kinshasa. Na sorti coup de fil moko boye. On a ça na matali. Ça signifie que importance est l'eau wana pour ce monde on a entré dans le cadre. Donc je pense que dans les prochains jours, ma mamie nous a félicité. Mais ça va pour ma mamie. Yo kanisi bana faut pas ça la gérer dans le cadre informé. Pourquoi va ça informer c'est que contre la société civile azali awa. Vraiment si vous pouvez nous aider, ba maître, ba madame, ba yibali na bango. Si yo pena côté na société civile ce qu'on a besoin na bango, oyebi à qui s'adresser. Mais net pour la lelo, je pense que pour la lelo pardon, il y a 16 filles à Salara Jiri et 2 il y a esthétique na moko na maçonnerie. Maître na bango, ils ne se sont pas présentés pour tout ça qui programme pour que pas comprendre l'importance. Quand il y a que ça mutu mwana te et qu'à la fin on peut essayer titre et ça m'a payé. Les lois au monde sont développés. Vous verrez plus tard même quand un jeune garçon a l'inga sala sekiriko na lupango wa mutu bako senga yo au sala classe ni quand ça dossier comment kaka le bongo quand ça dossier ni na mo ezaka na dossier ezalaka mukanda wana titre scolaire oyo sala. Il y a une entreprise qui est arrivée, ils ont ça là sachet juste à côté ici. Bazana besoin ba couturier. Mais pour kota kuna yo kaniso keleka o ngana sala couture bako senga yo mukanda. Et l'entreprise à bongo ezoya na lobbying ya chef de l'état ba bako ya ebele ba investisseur bako ya ebele. Mais sikoyo ba chaîne ba lobaka omboka ngo misala ezate omboka ngo misala ezate siko musala eye ero koya e ba kotala otanga no kututi. Est-ce que vous avez musala ngo vous souhaitez? Donc je pense que soyons unis. Tika ete comité baptisant dans le cadre et salama. Nous sommes disposés, il y a un salama qui soit encadrement des jeunes. Nous sommes disposés de vous aider pour que vous organisez secteur Nabino, pour que vous bénéficiez d'avantages au l'État à ici pour Nabino. Donc je pense que pour aller là, c'est il faut tout encourager Bana Oyo, il faut tout soutenir Bango comme cela Bakende Liboso pour que bandeko na bango mususu oyo basala ka eloko te baya kosangana baninga pour que bango pe baye ko la musala bazala utile na société ya lobby. Je dis je vous remercie. Bwana mobali azaka ka moko asalaki maçonnerie 70%. Azalaki mibale 30%. Toyo kana Sentuma. Monica 68%. Na ba maison nyonso ya lukala o basala ki
azwi 77%. Continuer. Pour Masakaka. Lydia Medica. Combien de pourcents? Et c'est on nous a bon aussi ça de formation. Oh, Sengi va me faire au na kusama salo Kombo nani? Yo sali formation. Et c'est on nous a bon pour cette formation on va passer au diplôme. Et c'est on nous a ndenge ni ko si sa classe de l'eau formation on va passer au brevet.